Un prêtre sa ça a la, la délivrance avec précision. Mmh. Pourquoi C'est parce que, à ce niveau, il faut aider. Ayer, la faiblesse est un démon. Ayer, il s'agit de quel démon Il s'agit de quel sorcier Ayer, la faiblesse est un démon. Pour aider, il quoi que vous ayez une On peut jouer avec les démons les sorciers, comme un jeu de dames, sans problème. Mais il faut d'abord l'identifier. <laughs> oui, il faut l'identifier dengé baté akaté ba célébrami misate to zo bible Jésus-Christ avait 12 apôtres na 12 apôtres o oh, Jésus asala ki na bango moi si asala ki té ah. et puis Jésus a bandai ko tam bou la peine bassi ba Marie de Madala ba asala ki accompagné baso zo salé la bango moi misala mais Jésus n'a jamais choisi une femme pour asala apostolunaé to disciple naé mm. pourquoi mm. du côté spirituel mwasi basali ye na énergie moko ya kobenda énergie eno kokabola énergie ngai nakobelela elima te mpo elima aza na limite aza mpe na pouvoir moko te deva biso ngai nakobelela criste unakobelela ba ange mpo baya ko agir eno elima elima aza na eloo te mpo nga moko nakoshasse nakosakana naye pe kosakana jepe jou avec les démo sans problème im dormir avec indemo manger avec ndemo akoka olala nanga placi moko te akokoka tena expérimente yango mingi aza nani motu aza molimo moto aza corisico te motu aza molimo alors po osambela malamu osala mosala malamu ilfau okende ozala na koté spirituel ilfout oyeba koutilizer esprit na yo âme na yo mpo osala mosala malamu cela veut dire parceque soki olobi basango bakendaga na monde astrale mais nous avons le corps australe esika elimo sante akoki kovanda mai lelo na baeglise tokoma komona elateli oyo bandeko ya basi bakoma kolata impossible kameme tozokende esika ya losambo oyo tozokende kosambela nzambe oyo aza, aza likolo na biso abatelaka pema ilfout totosa to, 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 tokende na esika wana na limemia tolata malamu tozala mpe na kuiffure ya malamu epuis tozala mpe propre alor aza na raison mpona kolobakeno ko bato na kati ya lingomba na ye esika azosambela esika azoteya batu wana bazala exemplare balata malamu balata bakola te a balata... oui, eeenormal parceque aza na raison akozala azalaka kuna na share azoteya oyo alati elamba eh, ya mokuse nzoto yonso tou libanda

pasi minyoko mikakatano oyo ezoyela biso bato ndenge biso totia yango na mitu na biso na makanisi na biso eza kaka sata nde motu azonyokola biso sata motu azo torture biso epui bandeko mosus bakendaka balobaka nzambe azomeka ngai so azo soufrir qelque part nzambe azomeka tala kondima na ngaiapreuveo oh, oh, nzambe atantaka motu te mm. Dieu ne tente personne. Ah bon Parce que Nzambe a tenté Excellente condition télévisuelle, chers amis, téléspectateurs. Vous nous regardez de partout sur Équilibre TV. Que Dieu vous bénisse. Jérémy Louimba, le renard du désert est devant vous. Alors, clin d'œil spécial. À tous nos abonnés ainsi qu'à tous nos partenaires, restaurant Best of Africa chez Mama Lisa Loboko, mon thème, boss et mémoire Boudimbo depuis les États-Unis d'Amérique. Nous sommes de cœur avec vous. Mama Lisa Loboko, très forte en tout cas. On est ensemble pour de vrai. Jérémy Yoka, les potier dans Chicago également. Mimindou femme de luxe depuis Mouchinglaba en Allemagne. Nous sommes de cœur avec toi. C'est ma si femme légitime, Agency force à Italia, que Dieu vous bénisse, les célèbres Dienzun Duna Washington, ainsi que Bandego Rabiso, nous sommes ensemble pour de vrai, on va essayer de parler sur la religion, la spiritualité, les choses de Dieu, avec M. l'Abbé, le Père Félix Bokako, développer, pour tous des explications par rapport à ce qui nous arrive aujourd'hui.

Il est sous la croix, dans mon Golgotha. Mais si on pour une croix, il faut que nous la libérer carrément. Pourquoi nous continuons à souffrir Alors, Père euh, Félix, d'abord, on va te dire, hein dit, Papa Jérémie. Je suis sous le lot, moi suis sous le bélé, pourquoi me reporter ma Rendez-vous manqué, parce qu'on a un peu sollicité des parts d'autres. des autres. exorciste, je rappelle, et puis vous avez euh, père

pas si navie. les gens bah on sait là bah, est mais on dirait toujours bloqué, mmh. n'habitez à la lien, à la réclamation, puissance pour, pour, trop pouvoir toujours bloquer ma bah, vie, bah tu es à la dune et Ok, mmh. merci beaucoup, Monsieur Jérémy. Euh, je pense que navie navie sur bateau, d'ailleurs toujours vivrait, vit d'abord les la voyage, mobembo. La vie les à l'océan la mon bembo, parce que oyo ezoya lobi okoyeba yango te tocome nde tozala na mobembo ntango ozokee mobembo makambo oyo ekokomela kuna na voyage okoyeba ango te alor pasi minyoko mikakatano oyo ezoyela biso bato ndenge biso totia yango na mitu na biso na makanisi na biso eza kaka sata nde mutu azonyokola biso sata mutu azo torture biso epuis bandeko mosus bakendaka balobaka nzambe azomeka ngai so azosoufrir quelque part nzambe azomeka tala kondima mm. oh, na naiveo nzambe atantaka motu mm. te dieu net ta personne ah, bon? parce que nzambe akotente motu te mi cet écrit mme dans la bible e nzambe soki ameki yo po okoka na momekano ya nzambe eh? <laughs> te donc cet a alors nzambe akotente motu mpo azwa nini o il et souvainile alors pasi oyo oh, tozomona mm. na basouffrance na mokili oyo ayebi nyonso dabord premereme eza nzambe mei n yamoi ke na koté spirituel pasi oyo tomonaka ezowuta mingimingi na biso moko nao bato biso moko toza nayo bacréater ya bamalare na mpasi oyo tozomona donc le premier auteur ya souffrance a vi ya motu eza naye moo eza mutu ye mo eza mutu ye moko Comment ça, Ce qui na vie na balobaka, adajouana. On ne vit qu'une seule fois, il faut en profiter. On ne vit pas une seule fois. Il y a la loi d'incarnation ou de l'incarnation, réincarnation ou bien incarnation. Donc l'homme ne vit pas une seule fois. L'homme vit plusieurs fois. C'est ça. Non, mais les pasteurs le disent pour que à la prudent. C'est ce qu'on fait, ta vie, euh, et, et prendre fin T'as la bien, la discipline, tout ça. C'est pour cela que j j tout, non? on ne vit qu'une seule fois. Ils ont besoin d'espoir que réincarner après. OK, merci beaucoup. loi et l'incarnation, elles ont dans Bible. Parce que Jésus, dans ma apôtre, apôtre, bato balobaka nga nazali nani bapotre barepondre balobi bamisusu balobaka oza profete ya kalo ozongi bamisusu balobi oza eli ozongi bamisusu balobi oza moyise me pierre ayei korepondre alobi ozali mesi mwana ya nzambe oyo mokili ebandaki kozela jesus khristo ayebisi pierre alobi keno makambo oy ozoloba eza st esprit moto arevele yo mm. elingi koloba boye mesi jeremi mm. na vi na biso bato bible ezolakisa like, biso exemple wana les apotre batakala bayebaki kendo motu abotamaka mbala ebele uh -huh. ce pourkoi balobaki bato banda okanisa jésus aza profete mwa boye yakala azongi lisusu na mokili e, donc cela vedire la eanaioblincarnatio yango wana oyo bazolobela soki oke li, na lisolo lisusu na kati ya bible kaka nicodeme Mm. nicodeme alobi jésus nasala na na nini mponamwana bokonzi so ya likolo jésus christe ayebisi alobi zonga na libumuya mama na yo sla vudi signe mosusu exemple mosus ya incarnation don bato bazo, bazopesa baexemple na ndenge na bango me eza signe incarnation don lincarnation existe tobotamaka tozongaka mpe koya na mokili mpo na koya kofuta banyongo mabe oyo biso tozosala

uta pmiremennao o ava totakine bato misusu pembeni bandoki bademo ezouta na biso moko arce ntango yo kreye ata bafami totakine fami me tobandaa e e so e na na biso moko mai eninganaka pamba tendekojérmi mai eninganaka kaka soki obwaki eloko na mai nde ningani nalokota alifalance balobi la surface doeseridke si oete elue choser soki yo okréye mabe te mabe ekoyela so yo te mai soki yo o kréye mabe mabe ekoyela yo alors pourkua tozolobake no biso moko bible ezoyebisa biso boye sekelhome ora seme ila mwasonera c et clair oyo oh yo ndeko jéremi nganao tozosala lelo ya mabe yebake mikolo mosu tokofuta ango nayebi te soki na so vie na yo oza na exemple mokoe ba yiba obye nanzela ba yibio oubye so pe ba tracasser onanzela alors ceux qui ont tracasser qui t'ayo pe ba otracasser o t'ay ceux qui so ont yiba qui t'ay yo pe ba go yiba ça c'est la loi de dieu oh. c'est la justice de dieu ezabongo c'est pourquoi jésus christ aloba qui a lobi lo tango pierre akati musali a commandé litoi le christ lui a dit abi ko sala ngote azu litoi azongisi yango na litoi na ye ezongi normal alobi kokata mutu na mopanga te pamba te motu oyo akoboma na mopanga ye mpe akokufa na mopanga mi c'e a alor mutu oyo aza na souffrancea difiulté balien bacondamnatio bosara ndeni mpo na bangocommen lexorciser bosara ndeni bon soki tozoloba yango tobengaka yango na lokota ya, ya langue snskrit ya baindier le aa le carmavdi sharge ya mpasi oyo mabeo biso tozalaka na yango nde yango tozobenga yango carma alors karma wana pasi wana soki oza na banyongo wana ya masumu po na kofuta yango malamu ifout ozala na kati ya losambo ya malamu epui na kati ya losambo ya malamu wana ce pourquoi tozobengaka bandeko tozo explika bango keno bazalaka na losambo ya malamu lokola service ya exorcisme ezobanda nanu na banzoto ya milimo na biso tozalaka na yango epi na bamonde invisible oyo tozalaka oyo elingaka biso tozingamaka na yango nde a partir ya ko exorcise bamonde wana bacorp wana nde yango ezosunga mutukameme mpo asepanui alukakameme azalakameme anpemotu oyo aza bloe spirituelleme sokaye yo okokota na monde spirituel boexorcise yeouape oui tous ont un corps physique ou tous ont mon en habits sombres balé en plus tous ont un corps invisible oh yo bible et l'ovaca en réalité l'homme c'est l'esprit les de moutasen démolim mais le quoi la moutasen molim mabé pourrait se manifester dans le corps physique oh tous ont ganayo et bandakana nous corps invisible corps spirituel ohana mm. mm. dénasima mm. et yékolata la motoh oh yo et se manifester alors ceux qui muto azana pouvoir o yazana boye bi malam il faut i exorciser ba corps invisible wana doi mabe onelong wana ba corps invisible po corps physique pese en bon di di ezala na malamu ezala peine a kimia ezala n'équilibre alors père félicit to continuer balobana biso je crois c'est biblique que Jésus-Christ a coufa pour na biso il a tout payé sur la croix Bon, comme il a tout payé sur la croix, mais pourquoi tout comme un Comme tu l'as dit, ou bien on comprend expression en avant te dire rapidement. OK, merci beaucoup. Jésus moi, Jésus a tout payé sur la croix. OK, mm. merci beaucoup ndeko mm. Jérémy. na loi Bible, dit Que les foot eza nde liwa amen cela veudire mutu oyo azokufa nde mutu ya masumu ngana yo toza bata masumu lobi soi tokufi parceke toza bata masumu yes. mai jésus christ asalaka lisumu te sus nesi asalaka lisumu te comma etceqe akoki kokufa e soki jésus christ akufaka asombi biso na masumu na biso na golgota nana atekaka na biso epi batekaka biso wapi epas anani mpo yaya kosomba biso epi soki asombaki biso soki akufaki mpo na biso mpo na masumu na biso alongoli biso masumu ma pourkui noometa de peche pourkua toza kaka na masumu pouki mpe tozosala masumu parcee nkolo soki alongaki yango kuna na golgote masumu fo esila mabe pe efo esila pasi mpe fo esila bitumba ya molimo wana ya shaqe jour ifo esila or poe nkolo alongi na golgota ma biso tookontinuer kobunda kol, kol, bitumba wana oyo aza maitre alongi sikoy biso belève tokobunda lisus ndenge nini donc cela vedire le christ et venu faire son travail po alakisa biso nzela tolanda nzela na ye wana mpo tokoma mikolo mosusu mosantu lokola ye e no le christ apaye le péche bon, soki asombaki masumu na biso na golgota pourkui jéremie osengaka bolimbisi mpona nini Mm -hmm. ona nino senga kabolimbis ni colonnes tout au senga bolimbis mawanzambe -hmm. mawanzambe pour cause -no au senga mm -hmm. les Ma -so -seng sou mawanzambe pour mawanzambe et si la kuna na, -na golgotha jésus christ a payé tous nos péchés donc euh, ada joana to passage vous le comprenez autrement que le pasteur hein? oui oui c'est parce que bible est ensemble des livres c'est pas dit que tout ce qui est écrit dans la bible

il pantalon, a un mini-jib, un Et puis la femme doit être toujours voilée. Au tiers voile, on a tout. Bon, au cotina, le poutre, à topé robe. Vous, étant de l'église catholique, vous êtes en de Ok, merci beaucoup. Mm. Euh... Papa, vous Nani. Voici l'homme. Voici l'homme. Na <laughs> suis en Bon, il y a une pourquoi se pace qe nzoto ya mwasi basala yango eza cor moko sacre kaka ya mwasi te meme biso mibale nzoto na biso ezali tempelo ya elimosantu cela vedire esika elimosanto akoki kovanda ma lelo na baeglise tokoma komona elateli oyo bandeko ya basi bakoma kolata impossible kameme tozokende esika ya losambo oyo tozokende kosambela nzambe oyo aza, aza likolo na biso abatelaka pema ilfo totosa tokende to, na esika wana na limemia tolata malamu tozala mpe na kuiffure ya malamu epis tozala mpe propre alor aza na raiso mpo na koloba ko keno bato na kati ya lingomba na ye esika azosambela esika azoteya

mais si qui ont la liturgie, C'est plus les hommes, les ba les ba mesela Mais une maman ma sœur, ils interdit, interdit comment. Merci beaucoup ndeko Jérémy. Mmh. Avant ya na ma sœur, denge ba téa à, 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 à la Bible. Jésus-Christ avait douze apôtres. Na douze apôtres, oh, Jésus a bango. moi si azala ki ah. Et puis Jésus a bandai ko de Madala, qui est accompagnée, Mais Jésus n'a jamais choisi une femme pour asala apôtre lunaire, disciple. Mm. Pourquoi? Mm. Du côté spirituel, moi si basa une énergie moko kobenda énergie eno kokabola énergiebasi babendaka bisovoila nakopesa mm. o ndakisa toza na euh, kati ya plateau mm. mais nous devons quand même le du mwasi mm. aza motu moko akoki kosala mosala asali asali mei okomona kaka après quelque temps énergie ezongi akómi makasi toukomme yo mobale okozala boye osalaki mosala na mwasi ma yo okolemba Mais au monde, moi-même, je suis si, un à côté de lui. Jésus-Christ, du côté spirituel, a vu que la femme, mm. ce corps-là, sexe ouana, et honneur, ils apprennent à avoir l'énergie. Donc, moi aussi, je suis un taliboso à côté de côté, Ça, c'est vrai. Mm. Alors, c'est pourquoi l'Église catholique a vu que le col en colo, à Salaki qui est en côté, le bisopé, c'est celui qui est en côté. Alors, pourquoi C'est parce que moi si c'est celui qui est en sa le mwasi akoki kocelebrer ko kosala ko consécration eukaristique te parceqe aza e si na énergie abakisa énergie esika wana te mei ye ifo abenda énergie ces pourkoi bamamelo na kati ya lingomba ya katolikue bakomaka basango te lua wana eza teke basango église katolique einvente e, e yango obie bakotisi yango no mobeko wana euti na christ ye moko ina pasoiside rlokola tozolanda nzela ya kristo esengeli tolanda ndenge ye asalakipaser ada lafoseté parceque lelo omona épouse ya pasteur mama pasteur akoma mpe kopreche ko enseigne koteya mei bino na katolike ata mamelo aza na expérience aumeli anoke un jour akocelebre misa bapasteur baza na nzela ya kobunga toloba

bandeko oyo baza na mangomba mosusu balobaki telefone bashifre wana babuto wana eza bashifre moko mabe eza 666 banimero wana epanzanaki na bosimba yango te eza basigne moko ya mabe hmm. menansima lelo mutu le nyonso oyo azosalela yango dn celavdi ezalaka na makanisi na ndenge bato oyo bazokanisa

les alakas Pierre d'hôtel pierre d'hôtel les a fait maçonné na kati à Bible na jeunesse. Artère wana zalogwa cher, voilà. Voilà. Alors, ceux qui kolobakeno signe à 666 les alakas artère wana c'est faux et arti faux. Jamais mputakuta ba komi signe wana à 666 na artère. Ba artère wana mingi mingo kuta ba mama pe ba bongisa kango ba zotanda ba bilamba ba longoli ba epé ba tandi lissusu et la mayasique. To ça dépend la couleur luthigic. batandi ba, yango sanke mm. sango azala mm. alor soki bamonaka ba 666 ba, si, nyoana, bele, balinga, iba, Donc, elo, wana basine wana mbele balingai balobango donk eloko wana ezalaka te alor soki tozoloba na sensi ya ke no eh, basango batikaka bato batikelaka bato mkongo ake voyage astral voyage astral yango ezalaka nao ndenge niniea

Tous un accord éthérique, tous un accord mental, et le corps physique aussi. C'est ça, c'est ce qui fait que non, ce qui va tout va être dans monde astral, parce qu'il va y Alors, aux exorciste. d'abord, l'exorcisme, ils ont une pratique. Dans mmh. euh, exorciste que vous êtes, dans le pasteur, dans la cabale juif, dans le cabaliste, qui est plus fort spirituellement Qui peut bien délivrer quelqu'un

bah voilà qu'elle est malade du moment qu'on est paralysé. Ils ont battu Belé, sali ont salabakrisa ou asalie AVC. Et c'est pas AVC anormal. Ils ont la canormalité. Donc ceux qui vont toucher chakra racine ouana, ou wa ils ont nakati anzoto parce que nakolobe la macambo chakra à la prochaine, tu vas comprendre chakra c'est quoi. Alors, ben énergie ouana vitale ouana, tout ça en anan anzoto, ou ils ont correspondent en accord physique. Ceux qui vont toucher en gros, ceux qui bah travailler yope au moni passe. Concernant bande ko basana juif ou bien cabale égyptienne ou bien bah frama n'importe quelle loge. ils ont une mukili awa, ils loge mo koté na, na loge à Christ. Ah. Loge à Christ et c'est ceux qui ont dans la succession apostolique le col à banganganzambi. Naloba kangu ndeko Jérémie à chaque fois.

boyebake mpo na bokolongondo bwa bokundu bwa nzoto bwa yo yebake bazali na kisi ya force eye hey mokóló nzoto yango nde akisi ya solosolo mokóló nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo ete libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na forci ya dfoi te okanisi mama mika soki wana tɛɛ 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 che mamaka traiter les sous-férilités -sous, diabète nerciatique tension myome chauffement matrice débouchement de trompe na hernie mais yaba y a bas sorte so oyo basaline santé déséquilibré. on a la belle à beri. béribéry moi on un n'a pete pete à pamba pamba yéba ke n'a ba boui 100% bio ton anzo ton niveau ya niama ton yo ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli potopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola piledanana savon anti nduta antitempon anti-tache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus wil pomade vimbovi mpo Poma na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oyo bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi

98 27 674 Tala Bako Sabinote Maison Mika Cosmétique et Business Bio Awa 100% bio P sans hydroquinone Naba produit na C'est naturel. Batika Moutouana mm Et -hmm. puis Moutouana vous allez délivrer. Donc, Framassor, Kabal Et Panabiso Banganganzambe Et si tu es pas exorciste, c'est zéro. C'est rien. Nous avons tout pour le faire.

nga yo, te, na ndeko na yo okoki kosala nga mabe te naybiaabi ndenge osalaki batu wana mabe nga nazokoma ntina temple na yo aobi te adon okkoma na temple e awa aee eozala mabei aendela ai nakokende spirituelleme jei au ndoi asalaka yango ndeko jrmi ndoi alongo akeloka mtu na, na mboka e. e. e sngolopakae avec prcision mais pourquoi biso batuto ça musikate je je vais le faire sans problème et je le fais souvent alors quel est ce pouvoir où toilette dans un cimetière et là on a magicien mingi bengiyo soro bengi magicien toilette zéro air y a l'esprit qui se cache là bas ok merci beaucoup bien cimetière au toilette eza esika oyo mutu nyonso to akendaka kotika bosoto na yesalite na ye, salite. Salite na ye. biloko oyo tozolia tokobenga yango saieoi etrle na nzoto ya bomoto soki ezobima ekomi salite mei eza saie e ektaki na zoto naw ntano ekosensorme kuna naops hyiqe nde ntango ezobima ekomi salite alor lokola eza poi li oo snsble oyo bato bakendaka kotika charge na bango oyo bato bakendaka kolekisa eh, salité na bango parceque motu nyonso to oyo aza na bomoi biso nyonso to tokotaka batoilete biso nyonso tu tokendaka na bawese pourkui tokendaka na bawese e pourkui mpe tokendaka na basimetière nous sommes des pecher toza bata masumu c'est pourquoi nousalons mourir c'et pourkui tozokufa alor soki bandeko ba wana bapesaka bisika wana toilete to cimetiere ce parceqe bayebi kuna na tcimetiere bakoenvoke baesprit ya bato oyo bakufa kuna oyo bakundi banzoto na bango kuna na cimetiere nde bakoenvoke bango se pourkuoi bakotinda motu na tcimetire mpo batravailye na baantité wana oyo baza lisus na corps physique elokola biso te na toilette meema lokola eza balie moko tres snsble hmutu oh, nyonso oobgire akendaka alekakaoleou oila mm -hmm. ce pourkua basalaka banegativité na bango mutu fo akende na esika wana mutu fo aleka na simetiere alor epa na biso banganga-nzambe to baexorciste tokotinda mutu na esika songolo pakala te nasalaka bapriere na ba bandeko to oyo baza pembeni to oyo baza mosika jamais toyebisa mutu moko kende na simetire la toilette Non. C'est parce que nous ne sommes pas dans de, dans, dans de salité. Parce que Owana, il y a mal à moi y a salité. C'est la magie noire Oui. La magie noire, c'est la magie nuisible. magie, elle nous nuire La magie, ils ont salamoute Mais tandis que la magie blanche, c'est la magie bénéfique. La magie, elle est salissabat. Mais Jésus-Christ lui-même, c'est un grand magicien. Jésus-Christ utilisait la magie blanche. La magie blanche, cela veut dire la magie bénéfique. Magie est sungabatu. Magie est bénir magie est salisabatu. C'est la magie blanche. Jésus-Christ avait aussi goûté la magie. Mais c'est lui-même les grands maîtres. Ce qui va bien grand maître, c'est parce qu'il est au-dessus de toutes tout les magies, toutes les magies. C'est ça. Alors, merci beaucoup au Père Philippe. Euh, c'est très important. Je pense que le V Justin Panzu, le grand Mouyombe, a été à Londres. Il y a Justin Panzu, le grand Mouyombe depuis Londres. Merci beaucoup. Merci encore une fois à notre conseiller, Papa Philippe Kabouikou, à Fribourg, depuis Suisse-Irlande. Je remercie encore une fois Maman Lisa Loboko, restaurant Best of Africa, aux États-Unis, Chicago. Nous sommes de cœur avec vous.

Ngoyosandeko oyubazo reclamé parce que na no moment na bango e kokité mais ezana bandeko yo baza ebele yati kotak nzamba saleli bango ngaité mais nzambe ndemutazo salela bango hier ceci ouais soki Ce to sala kabà délivrance en distance mm. c'est juste nous nous référons du Christ ndenga sala ki ba délivrance en distance musali ya commande Jésus-Christ ça délivra qui est en distance akomaki nanda kuna yété alors ndoki azosala vandi awa ase prepare alobi na ke koloka ndeko jéremi na commune tel na qartier tel na veni tel mpe na numerotel aye mpe akoti mpe aloki oyo asilisi mpe abimi akei mai pourkui biso bato oyo tosambelaka tokoki kosala yango te biso bato tozosambela so losambo ya solo mpe nzambe ya solo tokosala pluske de sorcier pluske ndenge basorcier bazosala alor

abaka ba ya baprobleme ya bato ebeleolasi nga mwna moyo azoloba teeaan so bana baza ebele baka oo bana bazoloba te bana misu bazoloba te bana misu batambolaka te yo okolobisa ye ngai te mutu nakolobisa ye me nzambe akolobisa ye a traver losambo mpo tozoaaaemai ya mungw amela te mai wana ndenge tolobaka ekomi obeni ma ekomi mm. lokola eh... médikama moko boye oyo ezosunga mutu mai se e médicame spirituel eza lisusu mai oyo ya normal te porkuoi tozoloba bongo nazwa exemple wana eza ebele ndeko jérmi tosala yango ebele ke osambeli mwana alobaka te mwana wana alobi amoaaaaaaatambolio ngai te mtu nazosala ma nzambe oyo aza kapable asalaka na miso ya bomoto komona yango keno ah, nakobanda ndenge nini Na n'est c'est pas toi qui travaille, ce Dieu qui fait tous ces miracles là. Jésus Christ tous Toutes ces œuvres que j'ai faites, c'est pas moi qui les fais. C'est le Père qui est dans moi qui fait toutes ces œuvres. C'est pourquoi nous avons lancé message Jésus-Christ azal créateur. Jésus n'est pas le créateur. Jésus est le fils de Dieu

toza na kati ya losambo nzambe akosalisa biso alor soki nazoloba batmognage wana parcee soki tolobi nayebisa ndeko jérmi soi tolobi tolekisa baimage oyo tosalaka baservice ya baexorcisme ekozala dega me tokolekisa yango te wana eza lokola tokomosala piblicité na biso moko alor tosala piblicité epas nzambe ye moko nde mutu abonganae bademoo peozokanga bango basiokanga bango pe cedemo aza fo demoi aza fort devant le pouvoir criu demo aza for te evant nganga nzabdazana eloko t vn ngangazaberr aza naeloko te nayebisaka yo sorcellerie eza malade soki motu aza sorcier o sorcire donc aza na bokono azobela bokono wana ekosila te akende na hopital asalisa exame baprescrit ye azwa kisi mpo abika no bokono wana ekosila na ndenge ya molimo na ndenge ya molimo selvedir avec le service dexorcisme soki otangi définition ya exorcisme mm. okomona exorcisme basala yango pama pamba te avec beacup de concentration na banza okolekisa yango mme na bilili na emission bato bazwa définition ya exorcismeie lxorcisme pratique religieuse une pratique religieuse ou ae Parce que si on parle magie, ango. Ah, dit que un magicien. Mais les c'est quoi Il faut que tu dans dictionnaire qu ce que signifie le magie. Alors, pratique religieuse, on a qui consiste à délivrer une personne ou un lieu des ou de l'esprit malfaisant qui les possède ou risque les posséder. Alors, l'exorcisme est un principe pratiqué par un individu jouissant d'une autorité religieuse spéciale, donc entre parenthèses prêtre. Banganga Alors. Aussi, ou si. Ou bah, chaman. Chaman madame. Donc les moutons, bas chaman basa bas oyo basana kati ya neti bavanda fanda kanam monastère. Donc bangouana. Alors par exemple, disa je courra dans la société ancienne d'exorcisme. Exorcisme était basé sur la pratique de la magie. Dans la civilisation de la Babylone, a de la Alors, la Bible fait plusieurs fois référence aux démons et à l'exorcisme. Le Nouveau Testament, d'abord, par exemple, euh, décrit plusieurs cas où Jésus-Christ chasse les esprits malfaisants par la prière et le pouvoir de son commandement. Exorcisme. Pour ça l'exorcisme, il faut déléguer l'exorcisme Pour pratiquer l'exorcisme, il faut oser à Et puis ordre exorciste, l'exorcisme. Il faut apprendre yo. Il faut déléguer yo. déléguer et pas évêque. Après ça autorisation maintenant.

Moto, moto. Voilà. Les quatre éléments. Les quatre éléments. Voilà. Alors ça c'est bien père Félix. vous êtes fier d'être exorciste. Oui. Cause à la peur exorcisme. Ils attaquent Ghanaza spécial. Parce que ils ont les cabos et puis ils ont vocation. Bah en surtout bas Il y a des prêtres exorcistes et des prêtres qui ne sont pas exorcistes. Alors mais sur ceux exorcisme. Tous ont pratiqué exorcisme. C'est parce que Papa Sibisson Dingi ça on n'est pas pape pape épiscop. Battalion pe niveau spirituel nao. Soki o kokiki ko sala musalawane. Le colat o kokiki ko sala yango et nous avons aussi les dons que Dieu nous a donné pour la délivrance. C'est pourquoi touso sala musalawane. Mais les démons peuvent compliquer yo. Ah, démons pour compliquer. Ça passe. N'asozu angote que les à compliquer nga. Namon a angote. ke demo acompliqe nga wi namona yango te nayebisaka o naobi nga nalingaka babenga nga esika demo azali esika bandoki bavrai sorcier bazali de fao oke nasala mpe mosala lopo ango bakunda mikuwa bakundaaaaa yango wana kutunde biso tolukaka yango mpo to deloge biloko wana ya mabe okorepere yango eza awa tokorepere yango mpe tokolongola yango bolongoli yangopme tem sprituelleme Il y a des choses physiquement, spirituellement. Parce que y théâtre, il y a des choses à côté de moi. Il y a des choses qui sont à côté de moi. Alors, Chrétien va prier à moi, il va prier à moi, il va détruire la, la, la caméra cachée. La, la satellite, elle est Est-ce que la prison satanique, ils vont la rapper La caméra cachée, ils vont la rapper contre la vie, Nabisso Oui, c'est normal, les alliés. Mm. mai okodétruire yango ozomona yango te ozoloba ou ka na mno ou nom, yeah. de, jésus Christ, nom de jésus olobi mai ndoki mpe alobaka onom de jésus ilfaut koyeba bakamera yango eza esika nini ilfaut koyeba eza na niveau nini mpo oyeba kodétruire yango c'e pourqui nasepelaki euh, na ndeko moko alekaki naémission epa na yo alobi un prêtre exorcie asalaka délivrance avec précision mm. pourquoi cet parce que azotala niveu ilfaayeba Aye ba faiblesse ya démon, aye il s'agit de quel démon, il s'agit de quel sorcier, azo evrendengenini, faiblesse nesandini, ezapewapi. Pour aye si tu quoi grosoye n'apetep a sakani nae. On peut jouer avec les démons, les sorciers comme un jeu de dames, sans problème. Il faut d'abord l'identifier. Oui, il faut l'identifier. Il faut l'identifier au nom de Jésus. La caméra cachée, Mais comment le détruire? Son on a na bah caméra surveillance, à molli Avec une prière efficace. Et quelqu'un qui, qui a l'autorité sur ces démons ou ces esprits-là, on peut détruit. Si vous n'avez pas l'autorité sur ces démons, vous allez les détruire. Il faut que vous ayez au nom de Jésus autant de fois que vous Et puis, il faut que vous Et que vous Alors, merci, merci beaucoup, euh, Serge Lecoq, qui est le mannequin à Paris. Le mots Jean-Claude, chef coutumier. Depuis Paris également, c'est Ma mayassi, femme légitime, agence ma Mayasi Forza Italia, les célèbres Dienzun Duna, Washington, Mimindoume, femme de luxe depuis Mouchinglaba, Banalman Motenabino. Depuis Londres, il y a Justin Panzou, le grand Mouyombe, nous sommes de cœur avec vous. Donc le numéro, il apparaît, il est affiché de vos écrans pour avoir un message, un contact, salamara. et vous allez bien.

c'est parceque tokomi korepondre bato mpo bacomprendre biso parceque bato bazo comprendre te biso tozalaka trop silencie pare silence cest une force alor soki lelo <p> tokomoleka tomoni bandeko bazo soufrire mingi <that language> epis bandeko mpe baza dejoue mingi c'e pourkuoi tokomaoleka siko mpo tosunga <gén flags deuts> bandeko na nzela y losambo bacomprendre epi bazwa mpe kuanmeme kimia na bamakambo oyo ezotungisa bango alor soki lelo biso tozoleka bandeko oyo ba, bamoni ba ke bakoki kocontre biso invitele aya sa mm. na plateau komsa tokosembola ye mpe biebien ce sa bino basao bokomoleka mpo boeide kaka bato batoyo bapaster badesoriente cea no no tozoeide mokili mobimba tozosalisa mokili mobimba kovwir na biso eza mpo na mutu nyonso eno mpona bato oy kaka baza oyo toyebani na bango te eza mpona mutu nyonso pourkui tozoloba bongo se uste parceqe confusio wana ya kotakine kaka basango baza bamagisier baza bandoki baza boye alor notre silence mena arrive a la fin ce pourkuoi tokomoleka tolakisa mokili bato bamona ya solokeno eza lolenge oyobato bakanisaka te eza nde lolenge mosusu oyo eza na kati ya Bon zambé alors, ça nous Christ. reste deux questions. Est-ce que malédiction générationnelle, pèse génération, être nous sommes des victimes, de la loi de la loi de la Nous sommes la victimes. de la loi de de la loi de la loi ba, Koko, Barina, Oseme, Ma, Kéle, Mba, Moulili, ba Kota. Est-ce que de à peine à malédiction générationnelle la ça aussi? Euh, moa je ncroi passa mm. c'est parce que mm. nakaci na vi a biso batu mm. soki oyoki bato baloba meme nalua na, na biso ya mukila le infractionete individuel pourquoi c'et parce que oyo mutualoni yangona kobuka e la bible est claire sekelome oraseme ilamwasoea soki na biblie balobi keno bakosambisa biso mutu na mutu na nkombo na ye no bakozwa te koko songolopakala yo osalaki mabe yango jeremi esengeli afuta mabe wana ifo tosambisa jeremi na mabe oyo osalaki sefaasi baaliane ya si buualliance ba ya butu wana oyo oh, bato balobakano ekendaka eh, ti 4e gnratio ba maledictio ma sefo ya sifo a jéremi yo osali mabe lisumu okufi ma na masumu na yo ngai naya ko herite lisumu na yo ebanda ndengepe impore makila moko pe importe famile mei toza na baame différet toza na molimo moko te unio wana eza na kati ya physiqe i srie toza na kati ya unio wana te spiritulleme yo oza na molimo na nga mpe naza na molimo na mei tokobotama papa moo mam Tous les hommes qui l'ont manqué, mais côté spirituel, tous les milliers monnayés qui ont manqué. Non, tu ne crois pas dans la malédiction générationnelle. Non. Malédiction, on a mutuna muta kofuta c'est leur charge nae. Même ceux qui na mikana misantu. Balobi, moi akofuta kofuta masou moya papa Et puis papa kofuta masou moi moi na te. Donc mutuna muta kofuta ma bien nae. Et tout ce que nous semons, tout ce que nous créons, nous devons le payer nous-mêmes. Exacte que Papa Jérémie. Salamabe, banana yokuna basambi sabangue pas nzambe parce que Salaki mabe non makosambi yo n'a rapport on a mabe na basalaki yo pe papa par rapport on a c'est pourquoi la loi de dieu est juste la loi de dieu est juste oui la dieu justice de juste. dieu y en a voilà alors merci beaucoup au père Félix, l'exorciste je pense que toujours bas détail belé

donc, jeudi 7, vendredi saint mm. tout ça, c'est un peu. Mm. Alors, et puis, veyo euh, à la à Noël, comme ils sont qui sont minuit, selon l'organisation, il faut la messe pendant la, la nuit, pour la euh, naissance à Jésus-Christ, pour à, à Jésus-Christ. C'est pourquoi, au à la Mais au moins, les gens,

ngai nakobelela elima te po elima aza na limite aza pe na pouvoir moko te deva biso ngai naobelela criste unaobelela baange mpo baya ko agir no elima elima aza na eloo te mpo nga moko naoshasse naosakana nayepekosakana epe jo avec le dmo aèe i upe dormir ave ndmo mange avec lui dormir avec n demo mange avec n demo akoka mmh. olala nanga placi oo inaeentakokoka tena mm. expérimente yango mingi moi jei de sirène ke nakuti moto aza na problème ya sirène nayebisi sirène wana to negocie nganayo nga ah, nakoma ka mm. euh, aoma na mobali na yo sirene akolinga te hey, hey, yo te pouice parcee akokoka force te force na ye eza ya négatif eza molili ma nga naza lie e nae eza yaire ipas naye molili nf ekufa ce oea Alors merci beaucoup M. l'abbé. Je crois nous sommes arrivés à la fin. Peut-être un dernier message pour boucler la boucle. vraiment bandeko Vraiment Nabilili. Merci beaucoup. Bandabiso. Surtout Bayo message au Pe Sabango de façon que va tirer quand même moins balaiso. se conduit à la prochaine bah tout au bangou bah cookie si ils ont des problèmes te contacter banani pour bah ça les services. quel genre de problème on peut sa solution quel genre de problème ah, mais tout oh nous on se trouve tout en agana bah tout y a un gros solution et autres ouais nga tem mutunazo pe sa solution mais nzambe azo pe sa solution alors merci beaucoup je vous rappelle à tous et à toutes c'est 28 septembre c'est mon jour de naissance ça sera mon anniversaire Bandironiosobo Captarabissot, régulièrement, en tout cas, vos appels, cadeaux, messages euh, seront les bienvenus. Euh, restons ensemble pour de vrais. On vous aime beaucoup. C'était Jérémy Luemba, les Rénards du désert, avec euh, Père Philippe Bocaco. Merci pour l'assistance à Cordon, Shadrac, euh, Amaro, la Disquared. Merci également à Mouna, Cédric le chroniqueur, merci à la grande équipe technique, à tous et à toutes, restons ensemble. La lutte continue. Merci. Merci beaucoup, M. Jérémy. Merci.